Tata no azalaki général Bobozo. Sikoyo yo lelo okotekela biso moboko oyo eza be ndenge nini awa? Ah, olobi nini? Akufa bongo tokoma kopanzana moto moto aluka ya. Papa akufa bokoma kopanzana moto moto aluka ya ye. Ah, oyo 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 bonani asali yango? Basaleli nga mona te. Okosunga bandeko bamona ndenge bakosala biso moboko. E moboko eboma mabala. Moboko oyo mobali akima ayawa bakanga ye na moboko. E moboko niema ngo mama eh. Akoniema na mafuta wheel. Ok. Susi ya nini mama yo nalela o musala punda ya mama o ye ye ya ya susi ya nini o mama o nalela biwelawela ya mama ye nga naboma nzoto ye sisi ya nini ngala yo nalela. Ya biso yango yango oyo oyo eza biso na biso na biso suka ya makambo eleki ebandeli me sikoyo nde ntango na biso na biso lelo eza lelo lelo, don't have to wait till tomorrow mpo tokende liboso, tia kondima likolo na nyonso. Ah, matolo mingi bana membre bokolanda biso na kati na ya biso podcast television na banzi ete botonde ebele kwa lifuma kolanda ngai bino chafu nzamba nzamba. Nabosani ete masolo eza ebele tokobeta mpo na culture na biso, mpo na ntoki na biso ezala mpenza mpenza malamu mingi. Bandeko, na banzi ete bandeko balandi ya podcast botondisami ebele, bokolanda biso na Faransa, na Allemagne, na Londres, partout monde entier. Nabosani te awa mpe na engomba Kinshasa bozali ebele kolanda na ya biso podcast television. Bandeko, awa toye, awa tozali mpenza, bomoni, tozali mpenza awa na bisika mpenza ya bankoko, bisika oyo epesami kitoko, bisika oyo esengeli ete moto ete akatisa. Bomoni nde bandeko bakokatisa kuna, bandeko bakotambolaka, baleka mpenza mpenza malamu, ezala kitoko, ezwami nde awa. Nabosa te bandeko, bobosa ete ke bankoko na biso totambola be na oyo. Oyo nde ezali motuka na biso, oyo nde ezali moyen ya déplacement na biso, esalemi na maboko na biso, esalemi nde na boyebi na biso bankoko. Ah, yali nde ya biso. Nabosani te bandeko bwali kolanda biso, tozali wana, tozali wana tokotalisaka bino e, mingimingi mpe bozalaka mpenza na mwa boyebi te, bokoyeba te sous-marin ali nani, moto ali kokumba balinière kuna ali nani, moto ali kokumba bwato oyo ali nani. Nakopesa bino mpenza maloba mpenza ya solo mpe oyo mpe etondesami bwania. Moto ali kokumba balinière azali Ndema, komone bakobenga ye nde Ndema, na li français bakobenga commandant ya masuwa, ezali nde bongo. Moto akokumba bwatu oyo ete na mati awa bakobenga kata ngambo, kata ngambo, katisanga na ngambo kuna. Bomoni kuna nde bato bakotambola, kuna nde bato bakokende kata ngambo, kata ngambo nde kuna. Yango wana nde banono tozali bamarin, bazali bakonzo te, bazali kosurveille mpenza espace ndenge esengi yango na kobeta sete. Bali wana commandant Charles Ayewa ali wana, na banzi ete commandant Likimba ali wana na awa boye, commandant Tumba mpe bali wana. Nabosa te bandeko, espace monene oyo esengi ete bato il faut bavanda, bato bazala mpenza kitoko mingi. Bali wana chez mama Kabibi Rachel ali wana. Awa eza esika moko eza mpenza assuré, eza esika moko ovanda mpenza kitoko, mbula ebeta ebeta te, wali mpenza malamu. Tobase kuna liboke, okolia liboke kitoko ya ngolo epai ya mama Mima Loboko. Mama Mima Loboko ali wana. Bandeko, nabosi te bandeko, tokutana na bino, totambola ndenge esengeli, toza kokende, toza konana na bino mpe malembe malembe. Awa toza kotalisa bino awa makambo eza koleka awa, baréalité mpenza ebele ebele eza koleka awa, makambo eza koleka awa. Bato bali kosomba kuna, kozwa biloko kuna, kokatisa be ngambo kuna na kati ya ngambo ndenge ezali. Bato bali wana bakoti na bwato, bakei wana na kati ya ngambo. Moto oyo akokumba wana komona ebe kati ya ngambo, akatisi wana, ake atiki bango. Bato mosusu mpe bavandaka kuna na ile lolenge ndenge ezali wana. Biso na bino bandeko, ndenge tozali wana, biso na bino masolo tokobeta kitoko, totesa bino mpe balinière, batransport oyo ekosunga moto mpona okende nioki, okende ville ya Bandundu, otambola mpenza mpenza bisika esengeli nde wana, okende wana na mboka na biso Lisala, okende wapi nde ezali awa. Ezali bien assuré, ezali kitoko. Totamba biso na bino, tosola mpe na population bazali awa ndenge toali kokende kata ngambo. E kata ngambo, simbanga wana, katisa o. Simba nga na kati sawa. Bandeko, eh, simba nga na kati sawa. Eh. Te, kati kuna te. Eh, tunise ngai awa, nakota boye, nakende boye. Ah, wana tozali wana, eh, malembe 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 awa ndenge toali kokenda bandeko awa mpenza opesi mbwa mbwa aboyi ndenge toali kobenda awa awa toali na biso podcast television bokolanda biso toali kokende zongisa nga wana zongisa wana zongisa wana ah bomoni awa toali mpenza mpenza na mai ndenge esengeli eh, na kata ngambo toali kokende eh, zela tata malembe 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 ok kitoko eh. Matondo komanda oh. Eh, tozali awa te tokotombola be culture bomoni ndenge tozongi awa biso na bino tozali be kokende awa eh. Nakoki koleka ah, ok nakotambola awa nali koyi awa awa toali kokende te ah, ah. Bandeko nde tozali awa toali kokende biso na bino totambola mpe kosola mpe na bamama masolo kitoko ndenge ezali awa tozali kondengana awa tozali kokende tokeye toya kobeta mpenza sete lisolo ndenge ndenge elongoba ndenge elekisami ezali bongo kitoko mpe malamu mingi. Ah, ah, tokomi pepela bamama bokomona awa toali penepene awa ya bakwanga moboko. Mbote mama na ngai eh, boni mama mekala koloba mwa makasi bandeko bakolanda biso. Kombo nani mama? Mama Marie nani? Bobozo. Mama Marie Bobozo. Bobozo oza ndeko ya Mobutu? Tata Botu. Tata yo nde Bobozo? Ndeko ya Mobutu? Nde tomoni yo. Yo nde mwana Bobozo? Yo mwana Bobozo? Ah mama tika boye ko. Yo nde oza mwana Bobozo? Bobozo oyo wana oyo bana. Bobozo ya mongani yo nde mwana na ye? Tata no azalaki général Bobozo. Sikoyo yo lelo okotekela biso moboko oyo eza be ndenge nini awa? Ah, olobi nini? Akufa bongo tokoma kopanzana moto moto aluka. Papa akufa bokoma kopanzana moto moto aluka ya ye. Ah, oyo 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 bonani asali yango? Basaleli nga mona teke. Basali yo oyo bokoteka be combien? 1000 francs. Oyo 1000 francs moboko 1000 francs oyo nde moboko. Ah, bon tozoya awa mama eh, bomoni ye azali mwana ya général Bobozo eh, boyebi général Bobozo oyo avanda na Mobutu oyo ete atribua mpe mboka eh, bazali mama oyebi te topanzana tata aza te tata akufa tozali awa eh, ali koteka pasi eleki mingi. Okoloba nini mama na bandeko bakolanda biso baoyo bayebi tata na yo Bobozo baoyo baza mpe na mboka banoko baoyo baza na mboka bapoyo okoloba nini mpo na bango? Moye lokola ndenge basalisa obe na ndenge nini? Mongo bakabelaka moto te. Bakabela yo wana bana combien? 8. Donc yo oza mwana Bobozo ya liboso? Mwana ya liboso azali. Aza wapi? Donc yo nde bino nde bana général Bobozo mais bozwaka mpe mbongo ya papa na leta bozwaka ti lelo? Yo oliaka te mpo na nini? Bana mibali nde baliaka yango mais yo ozwaka te mpo na nini? Mekana kobeta no lisolo oyo mbongo ya papa yo ozozwa te mwana mwasi mpo na nini? Mongo mokanda ebimaki epa na bango na kozwa ngo ndenge. Donc mokanda ebimi epa bana mibali moya yo ozwa mbongo eza te mpo na nini? Mama abeti mbela na ye mwana ya général Bobozo yeyo eh? Général Bobozo mwana ne yeyo alobi azwaka mwa mbongo mpe ya papa te bandeko ya mibali bazwaka kombe bima boye ah, wana bakonzi bakolanda. Merci beaucoup bandeko toya biso na bino kotambola awa na moboko e losako e losako pesanga mwa kiti navanda eh, ah, tovanda awa o libala ye ndongo o libala ye ndongo awa place awa nakosala kpanga awa soki nakwei yo oloba nini? Yo kobeta lisolo nini awa? Ah, mbote mama. Boni bino? Kombo nani mama? Mama nani? Adolo. Mama Adolo tomoni yo awa ali kosala kwanga awa ya moboko. Bosala be kwanga ndenge nini? Passoire yango oyo. Ah, okoniama yango boye mama. Koniama yango ndenge nini? Mekana kobeta lisolo. Okobanga kamera na azi na yo. Na azi na yo. Oza na jemi ba omona be mwana kuna. Ah. Oloba 20 ans mobali akota te. Mpo na nini? Balingaka te wana basi kosukola banini. Ah, wana basi kosukola. Bon, sikoyo bosolesi basi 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 baosukola te. Ah, donc ah 20 ans mobali akota te. Merci beaucoup bandeko toali awa na nzungu ya bamoboko tokotambola toleka boye abe moto te. Nazika te. Moto moto mpanga elekana elekaleka ekende be wawa chef ni nzamba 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 nalibe mwana bankoko toali awa na kati ya biso polika tokobunda mpo na culture ezali bongo te. Mobali na yo azali na vie akufa kalakala ntango bano opesa biso bano opesa na ntango ozobeta seli na ngai wana makambo elekani. Ozali moto ya bolingo wana seli na ngai apesanga mwa lipope mwa omoni bino botonda bolingo te toali kotala kaka mama boni yo oyo nini otie kwanga nini ah tumbiri kwanga okoma nango tumbiri tumbiri ndenge nini tokolia kwanga oyo tumbiri tumbiri elingi elakisa nini tumbiri elingi elakisa nini tumbiri ah donc tumbiri bakwanga ezowuta fleuve nde yo ozwi yango okie nango osala yango wana. Merci beaucoup, merci mama, merci bandeko wana bokolanda biso bisika ezwami bino partout monde entier. Toza na bino na kati na ya biso podcast télévision. Mboto mbote mbote losako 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 bozongisa be mbote te losako sango moninga monoko polele na ndenge nini? Ah, napesi mbote bozongisi sango moninga monoko polele. Mama losako oh wanga nde bobendaka yango nde boye kitoko yango eza moto. Oh Montréal okosunga bandeko bamona ndenge bakosala biso moboko. Moboko eboma mabala. Moboko oyo mobali akima yawa bakanga ye na moboko. Moboko nyama ngo mama akonyema na mafuta wheel. Donc kwango banyema yango na wheel. Oyo moboko okomona ondie lokola bakanaki be mobali batiela ye mwa nini awa wana moboko. Donc siko ande ko bokango boye bozwi yango bongo ila ngo bokosala ko eza mosala makasi ja topusana na mama tosola awa nde bomoni moko yala ezosula bino nde bakangaka kwanga moboko. Mama nanga mekano kopanza sangwa ndenge bokangi boye eza mwa moto bozwi yango moto. Eza moto. Sikoyo boye bosala ndeni mpona ebima boye? Oyeli kwanga saki mobimba uta mai otie na mai 5 jours. Après 5 jours oye kolongola na mai, oye kovandisa na mboka 2 jours, obuki kasa, obuki osali koni, ale oye na mosukolo mwana mosukolo otie bassin na se oyongeli. Après koyongela otie na tonneau, esali ba mosusu ba 30 minutes bia 40 minutes, oye kolongola yango okitisi na oyo babengaka esanze. Wana esanze? Wana esanze. Esanze engela esani? Esanze eloko bakitisaka kwanga mbeto ya basi. Donc esanze lokola mwa mbeto mo baokwaka na se. Nakanisi na momo na mboka tozalaki sheri nanga aboya ngai ye buka yima ye oye yima yima ye oye oye nelebi nze mwana yima ye aye aye seli na ye bangombe. Oh nzembo bino boyebi yango te? Boyeba nzembo nini? Boyemba ngo nani? Ah, ah nde eza nini mboka basakata nde awa bokosala moboko ah nde basakata ah, mukanike lemba mekanike petit zibe yemba etokei eh, e eh, mukanike eh, petit zibe mena mukanike binango na oh, tokende bien te emukanike mwa motana petit zibe mena mekanike mingi oh ozomona li musala punda ya mama oh, ye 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 ya susi ya nini Brigitte oh, nalela oyebi yango kitoko meme te atujela tobila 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 musala funda ya mama oh, ye ye okay. ye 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 susi ya nini mama yo nalela oh. musala punda ya mama oh, ye ye ya ya susi ya nini o mama o nalela biwelawela ya mama ye ngala boma nzoto ye susi ya nini ngala yo nalela biwelawela ya mama ye ye ya ya susi ya nini mama o nalela bilingalinga ya mama toke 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 bilingalinga ya mama abasakatangalita abomona tala boniko makambo ekonginda wa boni bino awa mbote basakata baloba nini atio eh, nge na adio nge na adio eh, nge na adia nge na adia eh. nge na adia nge na adia elamuki pesa ye mbote lelako Ah, le, ne, nini loba loba na mama nini? Bozali o nelako. Nelako. Ah, balobi awa ah, nde moboko nde eyali kosalema bandeko bokolanda biso awa eh, topesa folo mingi na basakata milie oyo ezali tokanisaki mpe bangala bato baza kokende basakata nde fiafi na bango awa bokomona moboko fula no moboko mama namoni oza Mama oyebi kofula bafula nini nga mpe nafula wa wapi ekamateli nafula mpe te nga nakoka te nazika meka meka na meka na koke donc mobali afulaka te yakano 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 mama alobi eloko moko très important mobali afulaka te mwasi nde moto afulaka mpo na nini eboso mobali afuli ah. donc mobali eloko nde afulaka nini eh, mobali eloko bolobi awa bolobi ye alobi ke mobali ata na eloko na ye afulaka okolakisa nga mobali afulaka nini bilanga bafulaka yango ah? ah. ye alobi ke mwasi afulaka yo ye mwasi afulaka mobali afulaka te ah. yo sikoyo olingi otuna obi ke mobali afulaka na nini eh, yo sikoyo mobali afulaka nini mobali afulaka nini ah. ya répondre abi bilanga bilanga eh, mobali afulaka soki azoluka azofula mwasi na ye ah! eza nde boye eloko nalukaki nde boye kaba dioba nani oza mosaka ta te ngai ah. na mongala mongala eh. awa opesi mbwa mbwa aboyi mbwa azongisi kolo na ye eh? biso bangala tosepelisaka nzoto mama o nasepeli o oh, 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 bonyama bina mama ye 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 mwasi ya matata pesa ye mobali ya matata eye bavanda libala basala makambo ya motata bonyomo mama ye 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 mobali ya monene pesa ye mwasi ya monene eye bavanda libala basala makambo ya monene bonyomo mama ye mama ye awa awa eza pesa bombo aboya tokota awa na secteur mbote oyo mbote oyo ee toya mpenza na elanga ya kitoko ah olobi ni mama tobina to tobina na yo ah balobi awa topesi ah vraiment naye na secteur na bino awa kitoko makasi eh. bolobi nini awa mbote na biso boyambi nga ndenge nini toyambi yo kokoteli biso ah, boyemba na loyembo moko bayambaka mobali te bamama kwanga bayambaka mobali soki mobali akoti mwa loyembo moko baya koyamba ezalaka be ndenge nini? Napeka biloko ya kolia, mais kasi ngai na mopaya na kiti awa, biloko ya kolia yango na kodwa yango wapi? Olengelaki te? Nalengelaki te, naye boye ngai. Oyebi soki oyambo na moboko? Na moboko, mais moboko naokaka sango moboko, soki mobali ya bato ayawa libala ekufi, bokangi na moboko. Moboko oyo mobali ya bato. Moboko, tofongoli bakasi, tokoti na katikati, tozipi boye wana, tokendaki okozonga. Mpo na nini? Na ndenge nini? Ozonga, okomi ya ngati. Ah, mobali ya moto bosali moboko boka, ah? Ya mobali ya moto aza te, mwasi ya mobali ya moto aza te, tokango na moboko. Donc awa nde awa mobali ya moto aza te? Nga mpe nazosi awa, ndenge tovandi awa, mwasi ya moto azali. Même mobali ya moto aza te, mais mwasi ya moto azali. Awa tovandi awa, mwasi ya moto aza te te. Bon, awa tovandi, mobali ya moto azali? Azali. Ngai eyo, ngai oyo mobali ya mwasi na ngai. Oyo mobali ya moto aza te. Ah. Mwasi ya moto nde azali. Ya solo wana, mama na ngai? Otuni nga te? Natuni mpona Mobali abalaka mwasi, mwasi abalaka mobali te. Yango mobali ya moto azalaka te. Injustice. Te. Injustice ekomi boye na bino bamama awa. A, tovandi awa, mobali ya moto aza te, mwasi ya moto azali. Donc en tout cas, boyebisanga nano ya mama awa, ndenge bozalaka awa, awa tokisango awa 19 heures, mobali ya moto mobali aleka te, 20 heures mobali akota te. Mpona nini? Mpona nini? Toboya na biso dérangement. Donc bino bokoma basosoko, bino bokoma basosoko, ekoma nini? Ngone ngone. Ngone ekole. Oyoki tozwi yo. Ekoma nini? Ngone ngone. Donc awa 20 mobali akoa esi ekomi ngone ngone. Mama na ngai, awa tozali awa, toseki mingi, tosoli na bino mingi. Awa eza esika mpenza bonkoko evandi, culture evandi, bisika mama bakosala bakwanga moboko, bisika mama bakoliasa biso bakwanga bonkoko, bakwanga bokoko, bakoko batikela biso nde bakoliaka awa, bakosala ngo. Bomengana koyesa biso bakwanga oyo esaka nini be na nzoto ya moto? Esaka nini? So olia yango te, esimba te. Ifo olia yango, eti libumu ngi ale, nzoto mpe makasi. Makasi. Donc bakwanga oyo yali kopesa be nzoto kolongono ya nzoto, ekopesa nzoto makasi, eza nyonso tu eza bongo. Ok, okobandi bandeko bakonda biso, tokufelemi bakwanga bateke, bakwanga bateke eleki ya biso. Bakwanga bateke balandaka mpona pembe, mais mpona maboko. Ye donc mpona mopikili ya nzoto nde moboko. Bama bino boza mystique, boabe makambo. Tokopusa, tokota kuna wa, toyeba wa. Awa boye bama balali, tokota awa boye, nakotambola na ye mpa na bino, bokoyamba nga vraiment awa, bokoyamba nga mpenza awa. Tomoni awa, tokoti, tovanda awa. Awa awa kitoko ngo navanda. Mbote na biso ama, bolembi? Mbote na biso. Bosali nga moboko te, bokabela nga ta mwa moboko. Moboko eza te. Tolobaka énergie na biso ekende, tokolia. Biso toye awa na biso be vérité, tokosolola awa. Biso toye awa, tokoti epai na bino, todécouvrir ebele ebele. Bakodefu kuna, namoni mpe bamama mpe bakumbaka bwato awa na bamama ya solo wana. Ah, mama soki atie mobali mbeli twa, atoli na bwato, azwi bwato nake. Matondo tata, nayebi ya sécurité eza kitoko. Mama na ngai, mekana kotalisa biso awa culture awa ezali mimi, tokomona osangani na bangala na basakata ou bien ndenge nini? Toza na bantomba, basengele, bangala, basakata, biso tokosangana. Donc basengele, bangala, batomba, basakata, donc bino tu bosangani mpe esika moko? Yango tozosala mosala esika moko. Ah, mais botravaka na bino mpe malamu mingi. Kokutana baculture mosusu, mongala aza na culture na ye, mosakata aza na culture na ye, kuna aza na culture, bosangani, bozalaka bien wa, problème ezalaka te? Ah, donc wana bino, bino tu bokoyiba mayele ya bato. Yo mpe oyibi kuna mpona toyebi basengele na basakata bali bato moko no. Basengele baza disons bauta kota bangala. Basengele bauta kota bangala. Baya kota bitumba ya ekotaka. Ok. Basengele bautaka kota bangala disons baya bata fleuve. Bana katikati laki mai ndombe fleuve epai bango baya na katikati. Ok. Sikoyo bino boyi bosangani boza mpe na meme culture na bino mpe kolamba kwanga bino tu bokokani na kolamba na elambeli. Ah, donc c'est basengele bino tu basakata boza na meme elambeli. Ah. Basakata mosusu balambaka miboko kwanga ya miboko bamosusu balambaka kwanga kaka ya mpata. Kwanga mpata. Mpate bakwanga. Ah. Ah, ekangeli nde oyo nde ekeseni. Kwanga ya basengele tomba bolia basakata balingi. Ah, donc c'est basengele tomba bolia wana moni kumu tulo moni kwanga na bino be yango oyo basengele nde kwanga bakanga yango oyo oyo basa moboko moboko nde yango oyo mais kalaka tozalaki moboko omona moboko eza monene oyo ya monene wana ezalaka mpo na ndako ya kolia. Oh, na ndako ya kolia. Ya kolia basalaka monene. Bokosala yango combien de mois? Mois ya ba semaine, une semaine. Bobela pota libumu. Tobela te. Kalo tobotama tolia tobela. Solo. Ekasi. Kalo tobotama tolia tobela. Te ndenge to kobela. Kwanga monene bosali nde koyemba bokolia. Oza pe d'accord na kwanza uta ba Congo kin 7 jours bobelaka hémorroïde oyo ya kobela na moboko moboko eza pe. Ah, yango mpe na simi kaka ezalaka boye bosala yango monene oyo boye azwi mwa mbisi ne na mai ya bomi aliei kaka bongo. Ok, ah, oyo eza kwanga ya basakata, oyo eza kwanga basengele, oyo eza basengele ntomba bolia bolia bala balia mpe kwanga. Ok, oyo nde basakata. Merci beaucoup mama. Bandeko bakwanda biso na kati na ya biso podcast télévision, bomoni tozali awa, bomoni kuna mpe nzela eza koleka wana eza lizibo mpe mai, mai, mai mozindo eza mpe mozindo to mpe motu mpe akwei wana mpe akoki kotyola. Oh, donc mai wana nde bato bakoleka wana mpe eza mozindo. Okokwea mpe okokwea mpe okei na so oyebo nage te okufi na i. Oh mama nanga, seke ah bino bozalaka na risque. Donc awa mai otuti ne baokatisa te kuna mpe kuna mpe na bazamba kuna eza mai. Mai ezali. Donc kuna bakati ya zamba wana mpe eza mai. Matiti wana eza zamba te ya matiti. Donc soki otemi wana mpe ozala kwa ozali awa. Ozala ko ozala ndenge kuna eza mai sikoyo awa eza mokili eza ndenge moko. Ah donc sala matiti so soki omitie wana ozini mbala moko. Olobisi nga mingi opesa mpe eloko ata sika. Tokende olia chez mama Kabibi. Mama Kabibi nga na okoma kuna. Mama nasepeli ndenge tovandi na ndenge bolali esali mpenza bien. Namoni mama alembi bolali bozoka nzala bozoka nzala mama balali bayoka nzala. Eh, moko ya zwa mama nde balali babi balali bayoka nzala na mpe na eloko ta bokomi kaka lelo mais awa beka na na 500 te tokabola mpe mwa nini awa mpe mwa transport na nga mpe nafuta nali be na eloko ta wa bino bowali kosala nga mabe ma nali awa na eloko te awa. Nga mpe natikali nao nde bona obeta makolo. Oh, koko alamuki ya koko eh. Eh, tozali wana tozoya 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 wana koko bovanda kitoko eh. Eh, tozoya tozozonga awa bandeko bokolanda ba diaspora ya basakata boboma baoyo bobanzi ete bolingi bosunga bamama baoyo te bazali kosala na kati na esika otani balali balembi bauti mboka eh, baza mpenza na esika moko mpenza ya malamu te bisika bavandi bomoni mwa makoki ezali te eh, bandeko bali kobundana kaka kosunga bango. Oyo omoni olingi kosunga mama, elenga mama ezali wana, elenga mama ezali awa, okobeta mwa sete na podcast okoyawa kosunga bamama kosala tu ndenge esengeli. Fondation monene ezali kosala bamama bisika bavandi kota mai bavandi penepene na mai bali koluka mwa mbongo mwa kosala mosala ezali te. Balobi kosenga pasi kosenga pema yali mabe eh, soki osengi moto mosusu akokanga obe ndoki osengi pesanga nini aokanisa ozopesa ye 1000 francs wana mpona okange manaka okanga ye mwa bachance bongo te kosenga pema. Pema makasi. Sikoyo bandeko balingi basunga bino, bakosunga bino wana nini? Bon, bandeko so balingi basunga biso, bakoki kosunga na biso na premièrement evandeli ya biso ndenge toyaka, babongisela biso place ke toyaki tosalaka mpe mpo bango mpe basungamaka na kolia na bango. Tozowuta na laki, tozoyela bakwanga, bango bazosomba, biso mpe tozosungana. Deuxièmement, nde tovandi awa mpo na kosunga biso, motungisi elekaka mpo na bakonzi ya mboka. Ozoyoka motungisi lisusu, kolia na biso ezaka mpasi. Oyo ezala boye mpe bazwi mwa biloko boye neti babiloko ya kolia, mbisi, nyama, soso, baye mpe kokabela biso. Tozosunga na bana ya klasi, mbongo eza ata bakwango nde toye awa ezokoka kutu na montant ya baklasse tozosalela bana. Merci beaucoup, merci bandeko. Totamboli, tovisite, botika be malamu. Oh, moto na lopango na ye e e atia makolo. Boyebi nzembo wana te? Yoka nzembo nini oyebi? Oh, oh, biso eh bangala, nzembo nini wana? Buka ngai mokongo na nkoye. Ah, mosakata oyo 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 bayembaka eh, eh, mama mana wakore o mama o mama wana nkero o mama o biwelawela ya mama ye nga na boma nzoto ye susi ya nini e Brigitte nalela yembango na. Nayebi yango te. Oyebi yango. Merci bandeko. Tokei kuna, botika be malamu. Eh, tozali wana, tokendaka lokendaka masuwa lo nanele, tokokende mpe malembe malembe. Bandeko wana bomoni, tozali awa eh, ndenge toali kokende, ndenge toali kopusana awa na bato, nde bomoni ndenge ezali wana. Bato bali kovoyage, bato bali kokende, bato bali kosala mpenza makambo kitoko ndenge ezali wana. Bomoni bato bali kosepela, ambiance ya milieu oyo ezali mpenza kitoko mingi. Nazongi mpenza mboka ya bankoko, nazongi mboka ya banka. Ndenge ezali, toza biso na bino na kati na ya biso mpo likati tv. Bomoni kuna, oh wow, kitoko, babato etelemi kuna, ezali kongenge, ezali kondongwana mpenza kitoko. Nabanzi ete nazali mpenza awa na mboka na nga mpenza. Bokulaka, babokulaka bazali bakolanda biso, basaka te mpe bakolanda biso. Tozali biso na bino, bandeko. Tosukana awa nde toya kotambola awa. Tozali biso na bino elongo, toza mpenza mpenza ensemble ndenge esengeli. Eh, tozosala makambo mpenza normal. Bandeko bokolanda masuwa wana ndenge bakomi, ndenge esengeli, tokozwa yango. Botala nokomo nde masuwa ndenge eza kokende. Totala nano biso na bino. Ah, bandeko bamoni, tozali awa. Bato oyo eza kokende mpenza mpenza bamboka ebele, eza kokende yango mpenza, eza bien assuré, voyage eza bien assuré, eza matala te. Toali abe na oyo bakobenga eh, ande, ande na lingala andele, ah, ande. Ani Mokondi bato. Ah oui, Ani Mokondi, komanda na lingala nawasani, komanda motambwisi. Toali awa na komanda wa Motambusi ya vedette wana, kombo na yango Ani Mokondi, wana motambusi na yango. Soki opesa kombo, opesi kombo ya motambusi na yango, kombo na ye Pichu. Pichu, ok. Komanda, awa bato bali kokende mpe voyage eza bien assuré awa? Voyage ya bien assuré, bien assuré makambo na kati, boza à l'aise. Nde mpe na mingi nde tosali yango boye ya système sous forme avion. Eza ba avion, makambo na yango nyonso tu, bakiti na yango tu eza avion, kolia makambo tu na kati. Nde mpe ezomata, toaméliorer façon de travail oke bato bakokende a ba dîner, baa na repas. Soki tolongi ntongo 12 heures na ntongo, baa na dîner na po na 12 heures, baa na repas na bango kolia. De tour oyo boye bakovoyage vraiment, bakozala même pas dessus. Billet na biso yaka 150 000 francs congolais. Ti wapi? Ti Bandundu-ville. Okovoyage na banorme ndenge botambola na avion, ndenge tokovoyage na minute oyo. Vedette Ani Mokonzi na vraiment confort na kati, et puis moteur nango ya d'origine, type ya moteur eza Caterpillar. Donc soki moto apesi mbongo na ye ya voyage, opesi ye biloko ya kolia atu ndenge eza na mai, assurance eza bien. Ti midi alie, aza bien assuré, afandi na kitoko, makambo oyo totie makambo tuka ndenge na avion. Okota na kati, otala. Mabe eza te. Na mata mpe depuis nabotama, bandeko na ngai, na mata nanu bato te. Oyo bato? Bon, eza tokoso obenga ngo bato, mais eza vedette. Vedette na mata na vedette na osote wapi? Mbungu oyo bomaka, bakolukela nga te Montréal, tokweya obe ndenge nini? Awa bomoni bandeko, tozali awa ndenge mpenza mpenza makambo ndenge ezali awa. Eh, bato depuis nabotama na mata nanu bato te, nakomeka yango be lelo. Na mataka na bakata ngambu, bakata ngambu na mata eh, ata mpe mondele okanoka pili mpe na mata be te. O nga na nanga nkoko napela makambo ebele awa boye kokata awa na soto wana wana. So moto azindi, azindi te. So moto akweya, atoli. So moto okwei wana, otoli nzebe awa, otoli awa wana kuna, otoli. Ah? Oh. Na sote wapi? Ale ndenge toali awa, nakwea be awa. Ale wa balobi tokwea awa, komanda na okwea te. Ah? Ah, simba awa, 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 eh. Ah, boye sikoyo na soto awa leka oyo boye, oyo oyo makambo ezali awa. Eh. Eh. Matono mingi bandeko, toala biso na bino ndenge tozotambola wana, tozokota awa ndenge moto ake aza bien assuré. Eh, baliboso na kota eh, donc awa lokola bisiko komanda awa boye, lokola bisiko na climatiseur. Hey, wana ngai na obeta mpenza sete na bosironi malundama balobi eh, Bandundu vi tokende kaka eh, ah, vraiment sécurité kitoko. Balobi ofandi awa, opesi mbwa, mbwa aboyi, mbwa azongiseli kolo na ye eh, oh là là, komanda, bosala yango kitoko boye lokola bisi boye. Basala sous forme ya avion. Ya avion? Eh, bakiti oyo tu eza bakiti ya avion. Ah, bakiti oyo tene bakiti avion. Eza bakiti ya avion. Ah. Oh, olingi olia. Moko lakisa awa, basala na bakiti avion. Otie bilia no awa ndenge na avion ezalaka. Ah. Otia, otie ti ozolia susu, olia, okangi, okangi yango, zongisi mpe bwa kangi. Ah. Sous forme ya avion nde avion ezalaka na kati, nde eza mpe baaméliorer yango lisusu, batia banumero nde na avion ezalaka, balatisa mwa biloko esuka awa. Donc 150 000 aller comme retour, 150 000. Eh, soki non, aller simple 150, retour mpe 150. 150 lokola 300 000. Eh. Oza vraiment kitoko. Eboso nyonso ozwi bakoli na otyango wapi? Bakoli kazi nango yango wana. Ah. Eh. Ata omemi banini na yo tuso, olingi oya nango, omema awa siko koli mpo ofuta. Koli tu eza payable. Oh. Nyonso eza payable, bia nzoto nde eza 150 000, koli ekotaka awa. Kazi nango yango, totia bakoli. Adose moto akita wazwi kuna ke awa nde kote ya chauffeur. Eh, na kota eh, mbala liboso a wow. Eh, uh. Oyebi vraiment esika yango kitoko mingi eh. Ela donc oyo boye moto avandi vraiment azokumba boye. Donc oyo boye so nyonso olingi okati, oke boye, olingi okende boye, oke boye. Donc misu kaka boye. Donc sikoyo komanda, yaka nano oyo olakisa biso na mwa eloko moko, koexpliquer biso awa ndeni koyeba ke bisika oyo libanga ezali, naleka libanga. Eyebaka na mai. Eyeba ndenge nini? Olakisa ndenge? Elakisaka. Ah. Yo ndenge eza wana, ovandi, ozomona liboso te? Nazomona. Bon, sikoyo place ya mai, mabanga eza, epesaka tourbillon, mai etoka pupupupu, nde oyebike mabanga eza ya tourbillon makasi. Ah, place ozosala boye, libanga eza wana, sikoyo il faut dévier boye. Mai ebwakaka, il faut bimi, okoti lisusu. Place ya zelo ya mobeka. Mobeka tracé, avimbi, apesi, alakisi awa obstacle yali, alakisi yo direction okende ya mai ebele, okoki okei. Kitoko eh. Merci beaucoup bandeko na esika oyo tokoti mpenza mpenza. Nga tia fui nzamba nzamba, nalingaka boye. E bisika moto aza kovoyage, moto aza kokende, il faut voyage na ezala assuré mpo na nzela mai eza na baréalité ebele. Nzela mai eza baréalité ebele, eza te ke ono te. Chef nzamba nzamba ya kosala pibe ya ndenge ezali te, baréalité eza ebele awa ndenge esengeli. Awa toza biso na bino, toza kokende kocontinuer awa awa. Kokatisa awa ndeko azoleka awa mwana mpe nazonga boye komanda kaka boye nawuti nali kozonga awa tozali tozongi bandeko biso na bino tosali mpenza mosala kolakisa bino mpenza banzela mai eza na barealité ebele mpenza makambo ebele tozokende awa bino moko botala Awa na sima ndenge makambo ndenge ezali barete be ndenge ezali nde bato baza kolekisa nde bato baza kotraverse awa eza mpenza nini ya tozali mpenza awa na kati ya bato bomoni ndenge makambo ndenge ezali awa bato bazali kovanda awa ndenge ezali tobimi mpenza awa na mai awa kuta tanga moko kuna aza kobanga te ke bwato nali kobanga te ke bwato bwato eza makambo mbote na biso oza malamu eh? Ah. Donc awa boye soki odinde otyoli eh? soki okweya otyoli donc awa boye eza mozindo ya mozindo te nameka nabeta shit omona nzambe te. Merci beaucoup bandeko, tozosukisa mpenza mpenza makambo ndenge tozali awa, tokomi mpenza mpenza na suka biso na bino bandeko balandi ya biso podcast television, ndenge tozali kokenda awa, ndenge tozali kopusana wana. Ngai awa moye komata somo na sote awa, na sote awa ndenge ezali awa mbungu kuna nakoka te namoni wana matata na sotawa awa na sote bon nazala boye kobatela nzoto fo awa nali kozonga kokenda awa malembe malembe awa awa soki nakwei eh, eh, mbugu oyo awa bato baza te kosimba komanda moto asimbaki nga awa moto akoki koglisa awa zela zela tata simbanga nanu simbanga nanu Donc, Simana. Allez. D'accord. Ah, merci bandeko wana bomoni toza kochite chez Mama Rachel Kabibi bomoni esika kitoko oyo ezwami mpenza mpenza esika moko be malamu mingi esika oyo moto tu ali kovoyage akoya be esika oyo awa ngai nakobenga yango be karibu na aéroport kuna eza karibu awa nde sikoyo karibu ya bankoko olingi okende boye eza mpenza karibu chez mama Rachel nde bango oyo nde ba grand ngolo na mama Mimi Loboko baliawa eh, nafana mwa moke eh. Eh, ah, mami maloboko balobi awa nde liboke nde ekei pesa elengi ekende elengi mama Rachel Kabibi balobi nganda kitoko awa tokoshite mpenza akosisa mpenza masolo na biso manaka na biso mbote mama tomoni nganda kitoko osali be awa mekano koloba elekaka be ndenge nini awa tokomona bandeko bali kozwa mwa mopepe awa awa boye moto avandi oko avandi na se ya nzete papa awa mopepe kitoko ah. olingi olia liboke ya kitoko ye awa hmm. malewa propre ye awa biere ya malili soki ke ngongi eleki ndako ya kolala mpe ezali ndako kolala ezali ezali moto na mwasi ne paka okolala à l'aise ok kitoko mpenza ma mère bosse eh? Ma mère bossi bato balonga nzala bato oyo bafinga libala ebemba libala bato nde bazalaka merci beaucoup na espace kitoko na mama eh, Rachel Kabibi eh, chez Kabibi Rachel ezali nde esika moko kitoko awa na mima loboko bato bakosala mpenza liboko kitoko lakisa moko ya na nsima no liboko etumbama mama mima wana liboko nde etumbama liboke kitoko papa tomeka yango nanu mabe te papa liboke kitoko tozwa yango nanu tozwa yango nini ah, ah, wana etumbama wana oyo liboke etumbama oyo tokolia mongusu etumbama tozwa wapi Babi awa maboke ya kitoko oyo, oyo mpenza eza mpenza kitoko, oyo oyo etumama mpenza kitoko, oyo mpenza eza mpenza malamu mingi. Bokomona eza esika moko mpenza bien malamu mingi, oyo mpenza ezwami kitoko. Merci na bino bandeko bokolanda biso na kati na biso Podcast TV. Tokende kuna, tiango be na mesa, mwana sani, mwa luto, toli yango mpenza ezala kitoko. Bino bato bokolanda biso, na kosenga ete bopartage, bokommente. Esika ezali moko, esika kozwa mopepe, esika kokoma, esika kolia mpenza liboke ezali awa. Bomoni ete ndenge tozali awa kosala mpenza makambo awa eza mpenza kitoko. Na kosenga na badiaspora nyonso to baoyo bolingi bovoyage, bokende Nioki, bokende Bandunduvili, bokokita be awa chez Rachel Kabibi, okuta mama Mima Loboko. Liboka kitoko ezali awa. Ndenge tozali awa, toali kosandrume liboke. Babi nini na bangala? Baloba nini? Kolia liboke, kosandume. Babi awa mwa supu oyo, babi supu oyo nde eboma libala, supu oyo nde tata awanga na mama oyo babanda na pasi. Supu ya mama Mimi Loboko nde mabala ezokufa, ezopanzana. Wapi mobali nango? Bomba ye wapi? Ma vraiment kitoko mingi. Merci bandeko, botika malamu mpenza. Bandeko, kimia bota na bino. Tozala biso na bino mpenza mpenza elongo na kati na ya biso Podcast Télévision. Osenge te bopartage. Napesi un grand merci na mama Pasteur Bozi Teka na Londres, bisika ozwami. Mbote mingi na église mobimba, bana mama Pasteur Bozi Teka. Bokosambela kitoko, makambo ya malamu mingi. Nabosani te papa Alema Nzeku na Belgique, mwana mama Manzeku. Nabosani te, napesi mes condoléances mingi na likama oyo ezwaki yo. Napesi mpenza un grand merci mingi. Merci na bino tu bokolanda ngai na Thaïlande, na Canada, Hollande, partout monde entier. Napesi bino mbote mi, botika malamu, kimia bota na bino. Nde biso be na bino mbala nsima. Bye bye. Ya biso yango yango oyo, oyo eza biso na biso na biso. Suka ya makambo eleki ebandeli, me sikoyo nde ntango na biso na biso. Lelo eza lelo lelo, don't have to wait till tomorrow mpo tokende liboso. Tia kondima likolo na nyonso, mpo mosika towuti nini te, tomoni na nyonso tosali mekondi mekoli. Forever grateful, I'm counting my blessing. By where do I begin? Cause eleki mingi likolo na se koleka ba ute bandeli si tobengama balongi. Always give thanks for the life I'm living. Ekomi elengi, is like I'm watching a movie. Soki nakanisi bolamu na yo elekelaka ngai, osali ya kokamwa mingi ya koloba.